mes acaris baba passoué. Gardez au moins mal homme aux yeux bleus. Le gouverneur André Kimbuta. Bertin Betou, papa Nassara. Godard Motemonaï, Tusengi Kimya, Kimya na Mboka, Francis Kalombo Solution, Kongo na Biso, Mboka na Biso, Oya Komeka Kokoka Chain, Amolisha Ko Connection, Marilyn Eyema, Patrick Ngunza, Fakite de la Sache, Mama Biyomba.